Tomoni mpe Yandi Tiaka Congo asali conférence de presse oyo ezalaki mpona korépondre Yandi Mos. Ekomi mamufu amemi na parquet. Chaka Congo na Yandi Mos bakomondie bamapasa. Ngai lelo nayoki mabe pa Yandi Mos, eza ya kotraiter un responsable moyibi. Soki akendeki Afrique du Sud kozwa soin, eza grâce à Chaka Congo. Bato mosusu batire leçon. Pero aza nani? Bato batire leçon. Prophète wana aza nani? Seke prophète wana aza prophète ya lokuta. Bon, wana mpo eza Piero. Nga mpena toa toke parquet. Miss Lolo akomai na parquet. Namoni bavideo ya tani atindeli nga. Tani azayebisi nga abi yaya nayebi ete nalobi kaka sikoyo yango ya haine yango oyo nalobi kaka sikoyo na émission. Nga naoloba te poani mpo nga naoloba nosiko ondima te poani. Mes chers internautes, bonjour, bonsoir. Bisika tout émission oyo et komeli bino, émission oyo ezalaka toujours présenté na humble serviteur na bino, Prince Luamba. Oyo bopesa na kombo ya Paul Mukendi ya Presse Aline. Naza wana mpona kosala no mosala ndenge bolingaka vraiment na nzela ya chaîne na bino Feza RDC TV. Feza RDC TV, bo continuer kos'abonner, bokozala jamais déçu. Par rapport à baactualité, kaka ndenge ezalaka kaka, bomonaki mwa bapardon elekaki lekaki mwa ebele na banzela ya TV. Bato oyo tu oyo basalaki bato mabe, oyo ekomaki bamema bango na baparquet, lokola prophète asengaki pardon epai ya Pierrot, ye na sœur na ye, lokola Miss Lolo asengaki pardon epai ya Tendresse Dibinga na parquet, lokola garçon oyo afingaki nani, Belvi Kandi, ye mpe asengaki susu pardon. Mpe tosola mpe na makambo oyo etali Tiaka Congo na Yandi Mos, nini ezoleka wana. Nazanga moko te, naza na confrère na ngai na nkombo ya Ismaël, oyo tozwa vraiment temps ya kosola na ye. Vraiment, bonjour. Ouais, bonjour Prince Luamba, bonjour na ba abonné nyonso bazwi occasion ya banda biso. En tout cas, je suis là. Naza vraiment. Ok, merci. Bomoni invité na ngai ya lelo, Isma. Vraiment na profité na occasion oyo ya kopesa bato tu oyo balingaka ngai. Babi Priska, Priska Bola Mongala, Priska Bola Mongala, ba bon séjour place oza na Brésil. Vraiment merci ndenge nalekisi bino invité na ngai ya lelo, Ismaël. Vraiment na profité na occasion oyo ya kopesa vraiment bato tu basimbaka nga, Prince Luamba, vraiment oyo bazalaka libanda mpo tovivaka mpo na bango. Vraiment merci na bino. Vraiment balobi Jacques, merci na Bola Priska Bola Mongala, vraiment na Brésil. Bola Priska Mongala na Brésil, vraiment balobi moto asimbaka ngai ya Babi Mazolo engambe ntina poche motema bato ya Yu Masamba, la grande dame, mpe Bebe Chiko, mannequin ya Château Rouge. Bebe Chiko, mannequin ya Château Rouge, bayuma bavida kala. Mpe balobi bongo papa na Gaël, papa na Gaël Bruno Ntseka na Paris, papa na Gaël mpe Lex Bomengo, roi papa, le grand Ndilois, Adrisha motomètre Beba Zibeba, ve nanga Adrisha motomètre Beba Zibeba babitafo. Vraiment tokende na lombango. Tomoni bapardon, bapardon vraiment ekomi mwa momesano. Soki oleki na TV, ofingi mutu kaka na nzela ya bayoutube, oyebi ke lobi soki ekomi mama baparquet, osenga pardon. Mpo tokende na lombangu, côté ya prophète oyo alobaki, atinda bapropos moko ya mabe na baémission totalaki bino tu toyebi, côté mambo ya Piro, atotaki Piro PD, mambo ebele ebele. Lelo prophète wana na ndeko na mwasi basengi Piro pardon. Par rapport? Non, déjà ngai naluka nayeba na YouTube ezalaka nini, ezalaka parquet, YouTube ezalaka place ya koya korendre bacompte to YouTube ezalaka nini? Donc jusque naluka nayeba nano. Et puis YouTube oyo bato babebi so, eza kaka bacongolais. Donc bacongolais nde babebisa YouTube. YouTube angani en soi ezalaka na problème te. Biso nde tobebisa YouTube, parce que tokomisa yango place ya koyaka korendre bacompte. Tu vois, okozala na problème nanga, totraite yango nde ezalaka te, ndenge ezalaka nango. Oluki nga ta ya miyebe, tosololi. Non, po nango na internet, so ta boyaka nango na internet. Ah, bobosanaka ke non, bosali bapersonnalité ya bato. Bobosanaka ke non, bato bosali bapersonnalité baza baparent, baza des fois baza babelle famille, baza na bafamille na bango moko, baza na bafan. Ozo comprendre, ntango olese mutu wana carrément, mutu wana osala nini? Preuve ane preuve, parce que nga loba yango, nga parquet ezalaka meilleure solution. Nga nde navanda awa, nga jour moto alukela nga problème, amitungisama te na oya YouTube korépondre yo te. Carrément monaka bakangi tosamba, et puis naozala strict carrément, osubir peine. Tu sais une chose ya nini? Na cas ya prophète oyo, exemple, Nzambe na apesa motu jamais vision sa apesa provision. Et puis prophétie ya Nzambe erataka te. Biso okende na baeglise, so mpe na biso likambo esalemi mpe professeur Nzambe mpe na etatona te. Donc soki pasteur wana lokola azwaki, comment on dit, azwaki émission, azwaki révélation, lokola Nzambe ayebisaki ke non, yaka korépondre Pierrot na YouTube, yango aki na YouTube. Est ce que Nzambe esalaka ta mpa Nzambe nanu hasard etikala kozala te? Mpa Nzambe hasard mpe ezala te. Parce que comment soki yo Nzambe ayebi soki non, yebisa un tel aza pédé oyo na YouTube, non, siko mpo nini alukaki Pierrot à l'amiable te? Soki réellement ezalaki mpena, entre guillemets, soki mpena ezalaki révélation apesaki ye. Abi asamportaki na Saint Esprit, asamporte na Nde Saint Esprit emaki YouTube. Est ce que oyebi ke na YouTube oyo nako na wana aza magicien mpo eza na YouTube nano boye? Parce que yo, ntango Nzambe arévéler eloko moko boye, Nzambe arévéler, entre guillemets, selon ye pasteur prophète yango, Nzambe arévéler ye, pourquoi pas aluka ye Pierrot? Et puis bajongo bazalaka kaka bacréa babase. Soki comédien akufi, o Nzambe arévéler nga na olamusa ye, en fait ngo bamonana mpe kaka te. Pierrot avai na ye, oye otraite moninga ndenge otraitaki ye wana. Mais en soi, neti soki bon wana mpo eza Pierrot, nga mpena toka toke parquet, tokomi na parquet, oyebisi nga, opesi nga na bapreuve, soki eza te, oke pema na prison. Parce que bato bakomi kosakana na bato trop, tu vois, baza kosakana na bato. Nzambe arévéler, oui, professeur Nzambe erataka te. Sikoyo après oyo olobi ono bo excuse nga, seke obi mpo lokuta, non? C'est église est grave. Atikali jamais abi kaka asamportaki na Saint Esprit, mais ya koloba ke prophétie yango ezalaki ya lokuta, atikali oloba yango te. Azomaintenir kaka na décision to na prophétie na ye par rapport ya ba pardon wana oyo asengaki. Azomaintenir kaka na prophétie na ye ke makambo Pierrot ya kipédé eza ya solo, tout ça, as'excuse côté wana te. En soi déjà, net Pierrot, ngaka barespect na ye, excuse mpo toratana na mbote te, tosololaka bien, comprendre. Mais ya vie ya Pierrot nayebi te, mais tokutana, tosolola na biso calmement, tosolola na biso bien pepele. Mais effet ya kotraiter Pierrot en sorte, mpo na nga Pierrot akomisa likambo oti na suka. Oui, pardon, c'est une puissance qui libère. Voilà, kosenga pardon ezalaka problème te, mais osengi, ntango osengi moto pardon, en quelque sorte ozwi yo moko, ozopense nini, yo moko ozolinga osala nini? Alors est ce que asengi, asalaki vidéo na YouTube, n'est ce pas? Ablessaki bato na YouTube, aezaki bato na YouTube. Est ce que aluki Pierrot yango nono na privé boye, ayebisa ye: non, ndeko na nga, en tout cas excusez, excusez, excusez? Or na YouTube a vidéo etikalaka, moto akosala te, à moins que kolo eloko asupprime vidéo. Mais déjà so télécharge vidéo wana, vidéo etikali. Toyaka na vie YouTube te mpona kosali bapersonnalité ya bato, c'est pas Pardon wana, bato bazalaka na image ya maloba oyo. Mais oui, sikoyo yebisanga, yebisanga ngo batitre mosusu batie mariage ya Pierrot eza en danger, bato batie batitre Pierrot en danger, bato batie batitre. Sikoyo omona, sikoyo bamoni YouTube oyo ezalaka cope. Nga namona yango ya cope na biso. Ça veut dire soki eloko mo eye carrément, ozala contre, osalela yango analyse, bato batalaka oyo bacomprendre, oyo balingaka oyo baoyeba comment moto akotire leçon na ndenge na ye. Mais sikoyo na minute oyo, moto akotire leçon na ndenge na ye. Bato mosusu batire leçon Pierrot aza nani, bato batire leçon prophète wana aza nani. Seke prophète wana aza prophète ya lokuta carrément, emonani. Parce que tomona oyo baJean Baptiste awa te, bakufa mpo na Yesu. Tomona baJonas mpo na Jésus Christ, tomona yango banani, baDaniel baboka bona bilo bango mpo na Jésus Christ. Parce que motu oyo aza déterminé ke adéfendre kaka komba Yesu Masiya, aa na temps osenga motu pardon te. Donc seke ezalaki ya lokuta, abetaki nde bwanga so alingaki bato batie na oka, batie na oka. Déterminé na mama Nzambe, sa osenga pardon te. So botie na prison, botie na prison. Tomona yango na Bible, babwaka bato balibula bakosi. Daniel aseda te mpo na Jésus Christ. Tomoni yango, baeli baseda te mpo na Jésus Christ. Ntango yo opesi prophétie lelo, après lobi oye ochange. Jésus Christ aseda te mpo na Nzambe, andima mpe na baboma ye, babaki na ekolusu. Voilà, aseda te. Donc ntango déjà esalami na contexte wana, carrément faut comprendre eloko moko eza clair ke non, ezalaki prophétie ya Nzambe te, nga sa buse, c'est ça. Nini oloba na Pierrot? Non, Pierrot, sois forte, mon frère, sois forte. Eza mosala oyo topona oyo, eza mosala ya ba nga abenga yango, tobetaka bale na terrain milangi. Donc botine na yo, rassure toi, ezala botine na libaya to ezala ya mabende, mais kosala erreur, okwea te. So okwea, ozoka. Donc nga namonaka théâtre, namonaka internet eya terrain. Biso toka bajoueur, yo ya joueur, nga na joueur, tobeta biso so bale ya terrain moko. So terrain yango, yo nalobi ezalaka terrain ya milangi. Donc ça veut dire faut supporter, faut supporter. Eza nango, oza ntango oza célèbre. Tout peut arriver. Okay. C'est bon, merci Ismaël, merci. Bogard de la presse, Mukwa Tombolo, vraiment, tofandeli kaka kota ya pardon mpo bavideo ya bapardon ebimi na 2 jours. Bavideo ya bapardon ebimi na bato basalaki bandeko mosusu mabe. Toki na kote ya garçon oyo alobaki babilobaloba mpona Bellevie, ke bato ya théâtre baza na se ya makolo ya Bellevie. Bellevie yango nde nani? Bilobaloba alobaki. Lelo oyo garçon asali video, asengi pardon. Alobaki azalaki vraiment na kwiti, mambo ebele. Alobi asengi Bellevie pardon. Bon, en fait, déjà neti nga, koloba moto koloba kozala na se ya makolo ya bato, nayebi te. Mais il faut savoir une chose na vie: Nzambe atiaka moto moko liboso, atie bato mosusu nsima. Oyeba meme bakozala elongo, nguluba batambolaka na molongo, mais batekama motu ya moko te. Donc ça veut dire nga yo natunaka YouTube bango tosala yango ndenge nsima. Be pourquoi ya kotraite Bellevie ndenge atraite Bellevie? Nga na omona yango, eloko ngo na comprendre yango te. Prince, soki nga aza na problème na yo, nakoya nango à l'internet te, naoluka yo pembeni, nasengi yo pardon. Mo ntango ntango bosala bavideo, ezotikala bato baotia nini na mitu na bango? Bafani oyo balingaka biso, bato oyo balela biso, batiaka nini na mitu na bango? Ke théâtre Congo ebeba, théâtre Congo ezalaka boye, théâtre Congo ezalaka boye, théâtre Congo ezalaka, imagination nyonso ya saleté ya théâtre Congo. Bandeko bafandaka a kandi babimisa yango libanda. Bato baka na poto bayeba mambo eleka na Congo te, bayeba yango. Baka moto omona moto andimi mpo na 50 $, ake filme place yo olalaka mpo apesa moto, mpo moto apesa 50 $, tu vois. Donc toza na, comment on dit, toza na, tokomi na acharnement moko boye, naoyeba te tokende yango wapi. Omoi eloko nalobaka, nalobaka yango à chaque fois, à chaque fois: Congo toya motema mabe. Bacongolais toza na moko na bafungoli na chasse te. Donc bala mitema mabe ezali, mais moko na bafungoli chasse te. Moko bakofungoli, bocomprendre non, bafungoli yango. Tolinganaka te ndenge solo. C'est-à-dire ko nga nakozwa mpena caméra na nga, Prince, natie caméra na nga boye, na nobeta vie privée na yo, après na okani nini? Et puis tout le monde oyo asalaka clash, tout le monde oyo asalaka clash, yebisaka vidéo na ebeta 1 million de vues. Donc olesa famille na yo, bana na yo, mwasi na yo to mobali na yo na mbongo ya mabe. Yo mobi no mbongo oyo eza mbongo ya mabe, mais olesela yango bana. Or bobosanaka no, malédiction ekitaka ti na 4e génération. C'est ça, papa. Nzambe atiaka moto mosusu liboso, bamisusu na nsima. Bref, to na mokonzi ya mboka moko, to na premier ministre moko, chaque ville eyaka na gouverneur. Neti ville na biso oyo eza mokolo nango ezalaka Gentiny Ngobila. De Gentiny azali première citoyen de la ville. Après Gentiny, sikoyo nde tozwi babourgmestre, bachef du quartier et tout et tout. Ezalaka bongo. Soki Bellevie lelo aza to tobenge numéro 1 ya théâtre, to tobenge numéro 2, eza ntan na ye koki. Nzambe atie ye liboso, parce que kala mpe bato bazalaka mpe liboso, bazalaka. Toyebaka bamajor, toyebaka bamajor Zolozolo, toyebaka Alpha Bokole, toyebaka baRoger Lesi oyo bandaki koproduire bathéâtre. C'est normal. Ngai nakoyoka motema pasi neti soki Bellevie azwi. Mpo na nini? Mpo so Bellevie aza na ye mpe te, nga na ogani nini? So Bellevie azali, nga na ogani nini? Or nga na ogani neti Bellevie azali bino honneur ya Congo, peut-être Congo. Ça veut dire quoi? Bafilme aosalisa, bafilme na norme oyo ta mosusu ezosenga. Eza fierté na nga etaki, comment on dit, etaki mosala nasalaka na participe na eloko mwa Bellevie te. Na mpe asoya Bellevie ata 2 secondes bote, tosoli te pendant 2 secondes te, mais on se sali quand même. Ça veut dire quoi? Naza na barespect na ye, ozokoma naza na barespect na ye, ye mpe dimo azala na barespect na nga. C'est ça ce que naoya naloba. Non, mais Bellevie, non, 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 ngai naosenga eloko moko boye. Bato nyonso basalaka baclash, oui, pardon toboyi na biso te. Biloko toyebaki non, pardon ezalaka puissance oyo eliberaka moto. Akomi aye, afingi yo nana, mpo asengi yo pardon. Ngai alobaka yango clairement ke non, ngai na oseda te na pardon, parce que ngai mona nde natambola, yebi natambolaka, nafingaka motu te, nasalaka baanalyse na nga mpo na ofinga kokota vie privée motu te. Oui, na ocritique boulot. Soki boulot Bellevie eza bien te, na critique mosala. Vie privée Bellevie etali ngai te, mais mosala ya Bellevie etali ngai, parce que eza mosala nga mpe nasalaka. Na critique na domaine artistique, parce que aza ndeko na nga, aza ndeko na nga artistiquement, mais vie na ye, ça me concerne pas. Je comprendre, azala na mituka, azala na bambongo, etali ngai te. Mais soki namoni mosala etengami, na otya caméra, nalobeli domaine ya mosala, mais na okota vie privée ya mutu te. Tala, na vie tosepelaka soki tokomi na bato ya mbongo ebele. Oyo mambo ezalaka ovandi moke, mama, mama Olive, mama Denise, ekoma kosila moke. Pourquoi? Oyo so namoni Bellevie na ka oyo akopesa mwa quelque chose, so namoni sila mwa quelque chose. Sikoyo mwa bato yango babimisi mwa mutu, baosala mwa fierté ya bacomédien, mais kaka bino bato yango bomotia mosu bapo de banane, tu vois. C'est pas bon, c'est pas bon. Nga na nga neti nga nasepeli na nango te, donc c'est pas bon. Alors Bellevie, Conseil na opesa yo, zalaka forte, oza mama, oza motema monene. Alimbisa ye. Na vie, ntango okomi déjà star, okomi na célébrité, tout peut arriver. Alimbisa ye. Bon, soki jambe tasengi na ya pardon, soki tasengi pardon, Nzambe kutu, bon, Nzambe oyo asala biso, tosalaki mabe chaque jour, mais en soi Nzambe yango afinisa toujours par kolimbisa biso. Bon, so mpo ani te, Nzambe, biso toka bademi-dieu, parce que Nzambe asala bi créons l'homme à notre image. Donc Nzambe tomonaka ye te, ozo comprendre? Mais nde namoni oyo boye, namona ozo représente Nzambe, parce que Nzambe asala na image na ye, ozo refléter image ya Jésus Christ. Donc tu vois, donc alimbisa. Ok, c'est bon. Alimbisa, mais à la prochaine occasion, bale tout te bapermettaka, bale mosusu ekoti mpe nanu, memei nango bongo nanu, okotia na se, me meme non, tomona yango, ah, babenga yango soki punition parente. Par exemple, bino mwana aza mobulu, oke otiki na cachot, oyo mwana na ngai a mobulu ava nanu, ah, punition parent ezalaka. Ça dit quoi? Okola moto asala oyo mabe, bon, papa na osala mabe te, nga mo nazwi na bombi yo awa, ava nanu awa ata quelques jours, awa na opasi mpo oloba finga te, c'est ça. Ok, c'est bon, merci. Ismaël, démarche oyo Tendresse Dibinga asalaki par rapport à Miss Lolo ya komema ntina parquet, yo monaki yango nde nini? Non, en soi nayebaki lisolo yango te, c'était hier. Kani na sola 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 boye, naye koyeba ke non, Miss Lolo akomai na parquet. Nabengi Miss Lolo, tosoli na ye, apesaki nga baexplication, mais ndenge oyo Tendresse abengi nga te, ndenge apesi nga te. En fait, bango so ba bandeko na nga, sala effort, nabengi Tendresse, ayesi nga mwana mama na nga, naotindelo bavideo mwa ndenge afingi nga par rapport obenga nga. Namoni bavideo, en tout cas nayebi te tokenda na bese yango wapi. C'est-à-dire quoi? Ozokota na vie privée ya motu mpo après yo na biso ke non, bato bafinga bato na internet. Ana lwamba, napesi yo recherche, donc investigation. Mokolo komona moto asali video na ye, asali baclash, pesi 1 million de vues, oyebisanga eza te, esuka nango kaka, esuka nango kaka boye. Parce que pourquoi olinga obebisa personnalité ya moninga, olinga ofingisisa moninga, après oganye eloko te? Nga namonaki yango, tala video atindeli nga, en tout cas na regretté, na regretté, ouais, na condamné maka, asengi déjà pardon. Et puis bon, le vin tiré, hein, il faut le boire toujours. Mais namoni bavideo atandi atindeli nga, tani ayebisi nga abi yaya, nayebi ye te, nayebi, nayebi, nayebi miso lelo te. Eloko esali nga mpasi eza atraite nga lesbienne, atraite nga nakufela mobali, atraite nga nazosoba ndenge nini yango wana. Bosco abi na nazwa na 2 secondes te, oyo asoli nga telefone, abi ayebi miso lelo te, na mpe asala clash contre Miss Lolo te. Ayebisi nga telefone yaya, en tout cas na asala clash contre Miss Lolo te. Donc nga nayebi te, toluka beza yango mpo tosala nango nini? Tobosanake non, YouTube ebimi na mo internet. Internet eza eloko éternellement, biloko mosusu etikalaka, etikalaka à vie. Ntango otraite moninga lelo, ofingi moninga lelo, lobi na biso nde erattrape biso. Moi lelo tosala vie lelo, mais lobi ekorattrape, lelo oyo erattrape lobi na biso. Eloko bato bosanaka yango wana. Nga namoni, bon, basi batikaki na bango, ye as'excusaki, asengi pardon na video, basi balimbisi ye. Mais du moins bilo mosusu esalaka mpasi. Lwamba ya bato ebele, tokutanaka kaka na boulot, tokutani, tokutani, tosali boulot, biso esili, topanzani, yo okei, nga nakei. Mongo na moto andi kosukola yo, ayebi mpe tovandaka te, ayebi nde omena vie na yo te, mais otayebi moto asukoli, okamwi o nasali moto oyo nini mpo na mérité oyo, nasali moto nini mpo na mérité ba insulte, nasali moto nini mpo na mérité moto obokelanga mbasu, nasali moto nini mpo na permettre na mérité moto obotielanga poison. Ezalaka haine, jalousie, eloko ezodomine théâtre Congo yango wana, jalousie. Qu'est-ce qui se passe? Eloko nini oyo ngai nazoluka nayeba nini? Mpo YouTube oyo ezalaka contrôlé mpe erano mpe géré na Congo te. Soki eki ezalaka géré na Congo to contrôlé na Congo, mais bachaîne ebele ya YouTube ekangama, comprendre? Bachaîne ebele ekangama. Ngai nayokaka mpasi, ovandi, bosali analyse, omi kosukola vie ya motu, après okani nini? Ovandi bo tala moi na baNigéria, baBrazzaville, bango tu mpe baka na baclash, mais ya biso eleki, ya biso eleki. Ok, c'est bon. Toza bomona Ismaël, vraiment oyo aza confrère na ngai, alobi ya biso eleki ke Congo mpena ekomisi YouTube soki eloko nini. Vraiment tout le temps atie biso mpe nyonso to adéfi vidéo nini oyo esala 1 million de vues, oyo baclasha contre motu, esukaka na ba 50K, ba 100K, tout ça. Boni boni ya kosali réputation ya motu, c'est ça. Ok, vraiment tomonaki Yandi Mos akendaki Afrique Sud, Yandi Mos mpona basoin, azongaki, mais Tozalaki na conférence de presse ya Yandi Mosi. Yandi Mosi oyo adémarré, toloba adémarré Chaka Congo par rapport ya makambo tu oyo Chaka Congo asalaki mpona ye ya koyiba banuméro ya bato, kobengaka bengaka ye, kospaliaka Yandi Mosi bambongo mamebele. Tomoni mpe Yandi Chaka Congo asali conférence de presse oyo ezalaki mpona korépondre Yandi Mosi. Ekomi makambo fo amemi na parquet, makambo wana nyonso vraiment. Mais en soi déjà, bango nyonso mibale ba mikolo. Vechaka Congo nabengaki ye mpe dernièrement, aa mokolo. Papa na biso ya Nemosi mpe aza mokolo. Omoni telefone na nga nde evandi awa, nakotika yango, okoyiba ngai numéro so oyebi mot de passe. Soki mot de passe to oyiba ngo ndeni, à moins que appel mo ekoti nde koprofite okopie numéro wana ndenge ezokota, mais sans quoi oyiba ngo ndeni. Ça veut dire entre eux bakomaki na baniveau ya kopesa mot de passe, parce que tanda omona Chaka Congo na ya nimo bakomondire bamapasa. Ntango andaki kobela, bayaki tout le temps bango mbale. Ozomona ngai lelo nayoki mabe pa ya Nimos, eza ya kotraiter un responsable moyibi. Ayibaki nga banuméro ya telefone yango. Na se pose question mpo mutu ye apesi okaza bamoke, mpo mutu azwa numéro ya telefone na ngai, seke napesi ye mot de passe. Ozo comprendre? Napesi ye mot de passe. Boye moto akoyiba numéro ndeni to moto akozwa nde biso akoyiba te, azwaki, parce que tondaki komona Chaka Congo andaki kolandela ya Nimosi, kosenga ye ba SOS ti boye. Chaka Congo arépondanga abi soki akendeki Afrique du Sud kozwa soin, eza grâce à Chaka Congo. Oh, eza grâce à Chaka Congo te, eza par rapport ya Yandi Mosi aza na carte ya assurance maladie. Atilaki ye makelele na TV. Aza na carte ya assurance maladie. Eloko nakoma regretter na ve Chaka Congo, ve Chaka Congo, soki oyoka ngai, ASBL na yo eza nango bien, eza artiste en danger, mais yo moko soki omotia su bato na danger. Donc nga so moko ma danger po tout le temps baotraiter. Kombo na ye ezala, kombo na ye ezala sali, parce que c'est un responsable, c'est un père de famille, aza na mwasi na bana, tu vois. Mwana moko tako oyo ndima avandi boye, papa na ye chaque fois bakashaka na kombo na ye. Des fois ebimaki a chaque fois na kati ye nimosa, ebimi na kati mama chaque akufaki, ebimi na kati. Ça veut dire kombo na ye komo koma mabe koleka na mpasi ya Kongo, parce que nga mpo na namona akomi na danger. Nga so ayoka conseil na nga, atika nano ASBL wana. Atika ndeni? Yo moto olesa bana na ye. Eze Chaka Kongo pa ASBL aza kope so asala te. Ve Chaka Kongo, toyebeka so ve Chaka Kongo te, toyebeka. Par rapport ya babiloko wana nde esali mabe entre les deux. Baza baresponsable, baza bapère de famille, baluka basola yango à l'amiable. Ve Chaka moninga na malade, soki okomi na parquet, parce que bainjure oyo etikalaka ntango ocité moto neti ekoyi moyibi, eza injure, eza injure publique. Toyebaka te, yeba bakanga yo nde koyeba kelo ezalaka. Ozo comprendre? Biso kaka ofingi mutu, kaka ofingi, ofingi no mutu, mais ekokute yo cher. Ova otia koma matama boye, sokutana na kutana na plaignant moko ya moto ya mabe abo osede. Sikoyo osengi pardon, biso pardon, pardon esisi neti tondo obenga so kala so tokola so osali mutu moninga mabe, osengi pardon, puis pardon esisa, esisa bilo bana mindele. So sokuta sikoyo ya mutu moko abongo, plaignant moko aza abo osede, okende prison, ok, prison pour rien. Alors tant toyaka na TV, amoni ava ya koloba likambo, faut qu'on réfléchir mille fois avant ya kotraiter mutu, faut réfléchir mille fois, parce que chaque Kongo aza responsable, mokolo ve na biso mpe nani ya Nimos ape mokolo, aza responsable. Maintenant entre les deux baza mikolo. Kamwaki ya bino, chaque Kongo anda koleka kote na ye, afilme, ayebi ota ya Nimos ndenge azobela peut ndenge, mais or ebonga ye Nimos yaka clôturé, moto alekaka baba ndeni afilme. Bakomaki puissance, comment on dit, puissance moko entre les deux. Bandeki kotambola plus, bandeki kolia plus, bayebanaki plus makambo na bango mpe. Sonisima kolanda, pardon, kolanda yo lokola neti oza contre mambo tu Yandi Mosi alobaki par rapport que vérité eza te entre Yandi Mosi mpo na Chaka Congo. Ngai so remarqué, naza plus au milieu, parce que nayebi mpenza vie na bango te. Comprendre, naosala effort ya koboma moto entre les deux. Baza bamaster déjà, bakomi bamaster parce que bazalaki bango mbale. Nga eloko nasalaki, esali nga nayokaki mwa bien te ya kotraiter moninga moyibi, tu vois. Et puis eloko nayoki bien te mpe chaque oyo ezali ya komema moninga ya parquet. Donc entre les deux, nayebi non, entre les deux baluka terrain d'attente, baboma moto, mambo esila. Baza mikolo, biso toza baexemple na bango. Parce que déjà ntango bango mpe baopotana, parce que biso tozwa so exemple wapi? Et puis elo esalaka nga mpasi, biloko nyonso elekaka kaka na internet, biloko nyonso eyaka kaka na YouTube. Moi mpasi nanga, mpasi, mpasi nanga ezalaka biloko nyonso eyaka kaka na YouTube, parce que eloko edérangeaka nga plus yango wana. Bon, c'est ça. Ok, c'est bon, merci. Tokomi kokoma vraiment na suka, surtout komi na suka ya émission na biso. Vraiment, Ismaël, bato baolanda yo, vraiment baretenir nini na nyonso tu oyo tosololi? Non, bato baretenir kaka mokolo oyo Congo ekóma uni, eza mokolo tokóma fort. Donc tolongola jalousie, tolongola haine, tolongola acharnement oyo tozalaka nango entre biso, parce que motu oyo otiela peau de banane, ta mosusu famille na ye dépendaka na ye. Motu oyo oluka obebisa avenir na ye, famille na ye dépendaka na ye, tu vois. Ntango soki obebisi via motu wana, oyebi bato boni bakufa si bakwea nsima na ye. Alors toyeba apele omo, ah, tout le monde azalaka responsable, parce que so tobi bayebisi yo, Prince Lwamba, sukola libanda wana, osukola te po okomi deya mokolo. Ça veut dire ndenge okotaka na douche, olavaka. Ça veut dire oza mokolo. Il faut koréfléchissaka mille fois avant osala likambo, avant ya kotraiter mutu eloko na YouTube, avant ya koya kosala clash sur mutu. Faut koréfléchir mille fois après kosala clash. Mais nga nayebi pesa bandeko conseil: yaka sous-estimer moninga na boulot, kokota vie privée mutu te, parce que vie privée mutu yango bakangelaka. Mais soki oyo critiquer sur mosala ya mutu là, eza nango mabe te. Donc do retenir kaka non, tolongola haine, tolongola jalousie, tolongola ki mauvaise foi, tolongola kotiela baninga bapeau de banane. Donc ya bato mosusu eza amona bosolola te, malingako te, kaka boye ndenge Kongo ezali. Mais soki par rapport ndenge olobi wana, vraiment tomi na suka, mais likambo eza très important. Bato balekaka na TV oyo bacrachaka mpo na bandeko mosusu, est ce que eza na bato baza na nsima na bango, bapusaka bango te? Mpo totali ya garçon wana oyo, nkombo mpe kutu jusque là bato baomaîtrise yango te, mpo nga kutu ata boye nayebi ye te, oyo atakaki Bellevie. Tomoni susu oyo ya prophète oyo ayaki mpona mambo ya Pierrot. Tomoni susu Miss Lolo, tout le temps acrachaka pa baartiste comme bato wana nsima. Non, soki problème ezalaka, omoni, soki moto akasima mutu, eyebanaka ata moto akómaa na parquet. Tokende na baparquet to bakangaka bato, tomona moto aza ye moko, mosusu famille ndenge mosanseli su mbongo mpo abima. Ozo comprendre? Donc nga comprendre eloko moko boye: mpo moto amisala star, faut aluka achrétien mpe star. Mais or chrétien star na domaine ya boulot na ye, mais yo chrétien star na vie privée na ye, c'est ça les problèmes. D'où na vie faut toyaka na complexe de supériorité, pas complexe ya infériorité. Faut complexe ya supériorité. C'est à dire quoi? Ah, bo molema alati bien, nga mpenza soki nga basali nga grâce, faut nata ndenge alati. Ça veut dire otete yango motema mabe te ke si alati, alati nini, si alati ndenge alati bongo, esali nini wana? Soki komi mabe, mais ya alati bien, ah, soki Nzambe apamboli nga mpe, nga mpe nalata bongo. Ça veut dire quoi? Opamboli moninga, parce que lipambo ezalaka réciproque. Ntango opamboli moninga, ezongela yo. Ntango sia amimona nani nani nafandi, sia beve alakisaka nini yango, beve ezalaka nani? Or namilakeli mabe. Ah, Nzambe apamboli Bellevie, ah, nga mpe juste apamboli ngai, nangosala lokwa Belgique, c'est lokwa Bellevie. Ça veut dire napamboli moninga mpo nga mpe ezongela nga lobi. Oyo bayebaka te yango wana, azalaka si aza nani, aza nini. Sikoyo otie haine moko boye oyo ekepesa eloko te. Ntango koma devant l'état boye, ekomi sikoyo loba, obandi oloba nini? Ekomi mama auti kuna, ye basangisi mbongo, famille euti, tokobenga bato nga na poto nde batinda tofinga bato bosasa mbongo. Or biso neti nga, famille na ngai edépenda na nga. Nga nasalaka mpona nourrir famille na nga, famille na ngai enourrisaka nga te. Donc nde natambola, nayebi famille na nga nanu, famille na nga edépendaka na ngai. Mwasi na nga dépendaka na ngai. Nga naza homme, nga mobali oyo apesaka mwasi mbongo, comprendre? Même atiaza na poto bongo, même tiaza na poto bongo, otindela mbongo, ati kokosa biso, poto otindela mbongo. Ngai na bandeli koyebisa yo mpo na yo, nga mwasi adépendaka na nga. Aza na poto bongo, otindela mbongo, balingala ti na poto, otindelaka mbongo. Nao balingala. Ngai mwasi adépendaka na nga. Soki yeki na dépendaka na mwasi, mais nasala baémission te, mais ata mo nasala moi te. Ça veut dire ngai naza mobali, naza homme avec H majuscule. Ça veut dire nga nasala mpona okendanga. Nalobi kaka sikoyo yango ya jalousie, ya haine, yango oyo nalobi kaka sikoyo na émission. Ngam naloba, nondima te poani, mpo ngam naoloba, soki ondima te poani, ngam naoloba na yo. Théâtre, bachroniqueur, journaliste, vraiment bodépendaka basa poto mwasa. Ocomprendre te, na oyebisa. Ndima otindelaka mbongo na poto. Lwamba, yo nde oza nabia, yo nde oza boye. Mwasi oyo adépenda na to odépenda na mwasi yango oboya poani. Na Kenya ti poto. Ozo comprendre te. Jalousie yango, yango kaka yango awa, haine. Donc bolingi balinga bazwa te. Donc omona ondire te ngai aza mobali. Ngai nde naza boye, ngai agéra soki 4 ou 5 chaînes. Donc ça veut dire ngai nasalaka pour que nga bato badépendre na ngai. Ngai akodépendre na motu te. C'est ça. Bato baotala, mare mpe otala yo. Voilà, bambote na nga, bato tu bazwi occasion ya kolanda nga, bato tu bazwi occasion ya kolinga nga. En tout cas, na bango, à chaque fois naza masa na bino, naza petit frère na bino, pourquoi pas naza papa na bino. Bambote vraiment, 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 vraiment ebele na bino tu oyo bolelanga, na bino tu oyo bolingaka nga. En tout cas, nga mpe alingaka bino. Tos'abonner massivement awa, zwa vidéo na nga, partager, zwa vidéo na nga, liker, parce que na bango clairement, jour bapesaka cours na internet, nakimaka classe. Donc lokwa nakimaka classe, bozelaka nga te naya kofinga na internet, mpo nayeba te ko yango ezalaka ndeni ya kofinga. Donc nazalaka te. En tout cas, merci na biso bolingaka nga. Merci na mama Karine Elombi, motema ya papa Jean Pierre Elombi na Anvers. Merci na mama Clarisse Bachika, motema ya papa José Mabiala na Hollande. Pourquoi pas vie na nga Fonde Kabia na Suisse, vie na nga Vicky Kiala na kati ya Paris, Ameju Emilton, mobali ya Pélagie Bitoka, mobali ya sérieux popi, bambote na ebele. Monica Manzenza, femme africaine, passeport bleu, bambote na yo. Pourquoi pas na Gloria Rave 4 liputa ya Lola Mofinuku ya Berlin, bambote na yo. Bambote mingi na Sisi Makenda, la lumière du Paris, la beauté d'une femme française. Bambote na nga ebele na masa na ngai Dadi Kinkani Mpinto, mon ami. Bambote na nga nyonso bolingaka nga. En tout cas, bokomeli nga na plus 243 84 31 50 222, 84 31 50 222. Merci na bato nyonso basima caméra. Namoni Moko Ntombolo, merci na yo. Merci Bokali ya presse Ntombolo. Merci na Mika Maloni. Pourquoi pas merci na Irsen Batika nsima caméra. Merci na Bob Molema, babi Molema Baxele, la designer. Donc merci na yo, merci na bino toza okaza kolanda nga. En tout cas, merci, merci mpe na yo moko, malgré oza moto ya polémique. Nga terrain soki nakotala nga te. Pardon, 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 Isma, Isma, to respecte bato baotala biso. Pardon, toza en direct. Pardon, Isma, toza Jour bapesa tranquille. Vraiment, nazalaki nga moko, nazali na Ismael. Vraiment akimi, ayebi ke na eloko asuka ekataka te. Eloko mwa suka enge ebima wana, akimi. Vraiment, eloko mwa suka enge ebima wana, po ayebi ke nga nakataka te. Vraiment merci, bocomprendre. Merci na Jacques oyo azali derrière caméra. Vraiment merci na image kitoko boye ndongo kamoli. Merci mpe na cordon Bela Dinganga. Merci na yo, Bela Dinganga, Bela Dinganga. Balobi grand prêtre mère Bela Dinganga. Vraiment ekozala bien, bos'abonner massivement na Feza RDC TV, bozala jamais déçus. Vraiment, émission lelo na mbela bino Ismaël ezalaki présenté na Prince Lwamba Pole Mukendi après Saline. Vraiment place wana, vraiment nazalaka vraiment mpe babi Interpol, babi Interpol de la presse ezali déjà, makambo ebele ezali déjà, bokosepela. Merci, tomonani na émission vraiment ekoya. Vraiment, bye.